Papa, ezalaka esengo kobengama mwana na Nzambe. Ezalaka esengo kovanda mpe ekomi ntango ya kopartage mokanda na Nzambe, kosolola na baningami na biso oyo tondimela Nkolo Yesu lokola Mokonzi mpe Mobikisi. Yoshua Mashiya, ebandeli mpe suka ezali kaka bobele yo. O Nzambe na lola, merci na mokolo na mokolo ozali kosala grâce na bomoi na biso. Bamingi mpe balamuki babi lelo tokosala boye kasi bakoki yango te. Me bamingi balalaki na yango te, balamuki na ntongo babi te lelo oyo nakoluka elongi ya Nzambe mpo nakoki kocontinue na vie oyo te. Yango Nzambe nazali kopesa merci na ntango oyo topartage likambo oyo molimo atii biso na motema papa. Nyonso ekobima ezala bobele ya yo Nzambe, mpo nzoto ememaka bobele masumu, kasi molimo elingaka masumu te. Merci Nkolo Yesu Masiya. Na nzembo na ngai nalingaka mingi Frère Matusa, me Nzambe apambola yo na makanisi oyo mpenza, inspiration oyo ya nzembo oyo vraiment ezali, nayebi te naloba nini. Nekulusu Nekulusu, nekulusu, nga nabikisami. Nekulusu, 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 nga napambwami e. Mbula 20 na Gologota, Yesu na nga alongaki Satana. Mbula 20 na Gologota, Yesu na nga alongaki Satana. Ee, na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso ee, na bomoi na nga mosusu azali te Yawe kaka yo Yesu na nga okufelaki nga na ekulusu kaka Yesu na nga Yesu Masiya Jesus de Nazareth oyo akufelaki nga na ekulusu oyo akangoli nga mpe azali kokangola ngai, azali komonisa nga ba merveille na ye nyonso alaka na Biblia ete bokozala mitu kasi mikila te, kasi monguna alingi kokomisa biso mikila. O Nzambe alobi no, ba oyo ya ye, ba oyo bayokaka ye mpe balandaka ye bakoyokisama soni te. Yango wana Nkolo na nga, nasepelaka koyembela Nkolo na ngai, o Nzambe na lola. Kuna na ekulusu, kuna na ekulusu, Yesu agangi, Yesu agangaki na ekulusu. Alobi Eli, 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 lama sabatani. E Kolo, Nzambe na nguya. Merci mon Dieu, mon roi. Bisika ovandi na loboko ya mobali ya papa na kiti na bokonzi. Ozali komona mowumbu na yo, ozali koyeba na motema na ngai mpe na se ya motema na ngai. Ozali koyeba nyonso na ngai papa, eloko ebungi ezali te. Olobi na biso hasard ezalaka te. O oh, Nkolo Yesu. Na yango tala tina ngai nakoyembela yo ntango nyonso e na bomoi na nga na bomoi na ngai nakoyembela bobele Yoshua Mashia. Nakoyembela bobele Jesus-Christ de Nazareth. Nakoyembela moto mosusu te. Nasokola ndako na ngai. Nasokola nyonso oyo ya Nkolo te ebima libanda. Oyo ya Nkolo etikala, mpo namona monene na Ye. Namoni bolingo na Ye. O Nzambe, napesa yo nini? Tika Nazongisa nkembo mpe masanjoli epai na yo. Yango ntango nyonso nazalaka na esengo ntango nazoyembela Nzambe na ngai, ntango nazali kopartage na baninga na ngai, bandeko na ngai oyo bandimela na motema moko. O Nkolo Yesu Masiya, tala mokili ndenge ezali kotambola, tala mokili ndenge ezali kotambola. Tozwa nano mokanda ya na lokumu nyonso na kimia nyonso, mokanda ya 1 Pierre 2 To partageaka wana ndeko na ngai na lobi oh, Molimo eyebi na nga sosolisa yango bandeko na yo. Natangi yango na nkombo na Yesu. Yesu fondation ya eglise. So toyebaka te eglise eh? Eza fondation eh? Ya Nkolo Yesu. Totangi na nkombo na Masiya. Yango wana, bolongola mabe nyonso, lokuta nyonso, mpe zuwa. Botika kotonga baninga. Balobi bien, eh? Nakozongela na nga mpenza mingi te mpo eza na lingala, eza nango na français te. Ezoyokama. 2 bozala lokola bana babotami sika. Oyoki yango? Tozala lokola ba bebe eh, babotami sika. Bayebi eloko te bana wana. Soki opesi ye miliki te akolia, akomela te. Akovanda nzala bana tongo ti pokwa eh. Akolela lela leli lela lembi alali pongi eh. Tozala lokola bango. Bango balukaka bobele komela mabele. Mabele oyo bino bosengeli koluka ezali nde maloba ya solo, mpo bokola mpe bobika. Aleluya! Mpo tosi tokoli. Ntango tozalaki bana mike, tozalaki komela mabele. Me sikoyo tokoli, babi mabele na biso ezali nini? Mabele ezali nini? Natangela bino susu mibale. Eh? Bongo bolukaka bobele komela mabele. Mabele oyo bino bosengeli koluka ezali nde maloba ya solo mpo bokola mpe bobika. Amen. Eza maloba ya solo. Tala lelo ndenge maloba ebimi ya lokuta. Tala ba eglise ya lokuta, ba pasteur ya lokuta, babimi, ba prophète ya lokuta, bakolobela yo makambo ekosalama te. Alors Biblia eloba soki prophète alobi no likambo ife esalama, wana nde oyebi prophète ya solo. Oh Nzambe, mokanda no eza malamu, kotanga eza malamu. Toke na 3. Lokola ekomama, bosi bomeki bolamu ya Nkolo, boyoki elengi na yango. Ya solo, nayoki elengi ya Nkolo Yesu. To bolamu ya Nkolo eleki nyonso. Moto oyo akokani na bolamu na ye aza te. 4 bopusana penepene na ye, ye moto azali na bomoi. Balingami, boya epai ya Nkolo Yesu. Ye nde asimbi bomoi, ye nde apesaka bomoi. Soki alobi stop, esili. Soki alobi ata kutu banguna batungisi yo, soki Nkolo Yesu alobi non, non. Azali libanga oyo bato babwakaki, kasi Nzambe apona yango, amoni ete ezali libanga ya lokumu mpenza. Bolanda nga bien. Bopusana penepene na ye, ye moto azali na bomoi. Nani aza na bomoi? Nkolo Yesu aza na bomoi nyonso na maboko na ye. Azali libanga oyo bato babwakaki, kasi Nzambe apona yango, amoni ete ezali libanga ya lokumu mpenza. Ayaka na mokili te, babwakaki ye, batyolaki ye. Me lokola Nzambe ayebaki ye nde oyo ngai naponi, eloko moko esalamaki te, akomaki ti na suka. Bino mpe bozali na bomoi na miso ya Nzambe. Awa ndenge bakomi bino, eh, boyebaka eza biso oyo tondimela Nzambe, eh, toza na bomoi, eh, na miso ya Nzambe. Bozali lokola mabanga oyo ye atongela ndako ya Molimo Mosantu. Aleluya! Yoka ya motuya yango oyo, soki toyebaka te, toza komibebisa. Balobi tozali lokola mabanga ye atongela ndako, ndako ya nani? Ya Molimo Mosantu. Biso toza ma, lokola ma, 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 toza mabanga oyo ye atongela ndako ya Molimo Mosantu. Nzambe azwa lokumu. Asi akomisa bino lisanga ya banganga Nzambe na ye, mpe bopesaki ye mabonza oyo ekoki na ye mpe esepelisaka ye mpo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Toza mabanga oyo ye atongela Molimo Mosantu, baninga. Asi akomisa biso lisanga ya banganga-nzambe na ye, Nkolo Yesu. Bopesaki ye mabonza oyo ekoki na ye mpe esepelisaki ye mpo na Yesu Kristo. Mpo na Yesu Kristo opesaki Nkolo mabonza. Nkolo Yesu akufelaki biso, hein? Toyebaka yango lelo, malgre tobosana yango. Tomoni ke biso nde tokufela Nkolo Yesu. Okende Nkolo Yesu akufela biso. Yango bayemba Yesu akitaki awa na se. Boyebi nzembo wana. Nzambe, Nkolo Yesu, simba bana na yo, mokili na yo, tala ndenge ezali kotambola. Tokende na 6. 6. Pamba te ekomama boye, Nasi napona libanga moko ya monene mpe ya lokumu, natia yango na Jerusaleme, lokola libanga oyo esimbaka bamir na yango makasi. Moto oyo akotiela libanga wana motema akomona soni ata moke te. Amen, amen. Balingami, soki otii motema na yo epai ya Nkolo Yesu, okoyokisama soni te. Aza libanga ya monene, libanga oyo esimba biso. Tolinga Nkolo Yesu. Totika makambo nyonso tozali kolanda ya mokili oyo eza na ntina te. Wana eza mayele ya monguna Satana, ndenge amonaki mpo atrompe bana na Nzambe, mpo akwesa bana na Nzambe. Yango tozali komona lelo. Nzambe, esalaka pasi. Tala mokili ndenge ekomi salite. Ngai azobenga yango salite. Tala, ezala mibali lelo, mibali mosusu bazalaki malamu, lelo bakomi mabe. Baza kokanga bino na basashe, basashe ya mitu ya mwasi na kati, na kati ozotambola nango, banzinzi bazolanda yo. Mpo na nini? Kasi soki Satana azalaki malamu, olinga okangama te, olinga omonana te. Mpo na nini kosala biloko ya boye yo mobali? Mpo na nini? Mpo na nini? O Nzambe, ozonga kota basi ndenge moko, basi kosakani na mibali, respect eza te, nyonso mabe na mabe, elateli mabe, eleli mabe, makambo nyonso mabe. Tala ba o oh, Nkolo Yesu e. Balingami, tolinga Nzambe, tozongela ye. Mokili ezokende nango na suka. Tokanisa ntango ya Noe, ezalaki kaka boye. Noe azalaki kobelela, bato bazotyola, bazoseka. Lolenge lelo baprofete, bapaster, bavrai, bavrai bazokobelela bino, bolingi na bino te. Malamu kutu botyola bango. Bozomona bango baza na bilobela, nzoka nde bazoloba na bino, ainsi dit l'Eternel. Oh Nzambe, tala mokili na yo. Nzambe alingaki mokili, alingaki biso. Abi na mwana na ye, kende kokufela bango. Oyo akondima yo akobika. Me bolingi kondimela Nzambe te, bolingi bisengo ya mokili. Sala tosisa kotanga. Toke na sete. Libanga wana ekomisa bino bandimi bato ya lokumu. Kasi mpo na baoyo bandimaka te, bandimaka te, libanga bamason babwakaki ekomi fondation. Tozongeli sete. Libanga wana ekomisa bino bandimi. Donc tokoma bandimi ya Nkolo Yesu Kristo. Tokoma bato ya lokumu. Tokoma bato ya lokumu. Kasi mpo na baoyo bandimaka te, nalobi na bino, libanga ba maçon babwakaki ekomi fondation oyo esimbi lopango mobimba. Babwakaki, Nkolo Yesu ayaki na se, abwakamaki, me ayaki mpo na kosunga biso, mpo na kolakisa biso nzela ya bomoi. Tolingaki te, barefize ye, batioli ye. Botalaka bafilme basalela biso. Nkolo Yesu mpasi oyo amonaki, babosanaki ke ye nde fondation na biso oyo esimbi lopango mobimba. Lopango mobimba esimbami na maboko ya Nkolo. Ndenge oza wana ndeko papa, ndeko mama, osimbami na maboko ya Nkolo Yesu. Okita omata, ata ndenge ozali komona, okomona bango lolendo emata ti na mutu. Lolendo ezali pamba. Osimbami na maboko ya le roi des rois, Yoshua Mashiach. Balingami, bosuka bisika bokomi, bozonga nsima, botala liboso. Nkolo azokobenga biso. Toya. Libanga ba maso babwakaki ekomi fondation. Yoki oyo esimbi lopango mobimba. Tozala na kondima. Ba oyo babwakaki ye bayebaki te valeur ya libanga wana. Libanga wana Nkolo Yesu Masiya oyo asimbi bomoi na biso. Salela ye na bosolo, okomona nkembo na ye. Tolanda Nkolo Yesu. Epai mosusu, 8 ekomama, Bato babetaka mabaku na libanga oyo. Yes. Ekomama, Bato babetaka, babetaka mabaku na libanga oyo. Yango ekweisaka bango. Aleluya. Bato babetaka libaku na libanga oyo. Soki otali ndenge bato balobelaka, oyoki na mawa. Me yo moto otelemi lokola moto. Mwana na ngai atunaki ngai, mokili ebanda ndenge nini? Yo mutu ozo beta libaku na libanga oyo ya monene, Nkolo Yesu, yebisa nga mokili ebandaka ndenge nini? Eloko nini ezalaka avant mokili oyo ekoma boye? Ezalaka ndenge nini? Yebisa nga. Tovanda tokanisa Nkolo Yesu, mokolo mokili amipesaki mbeka mpo na biso tobika. Totika biloko tozosala ya pamba. Mokili ekomi salite, mokili ezali kitoko ekomi mabe. Nabengelaka mingi ba mama mpo ba mama bazopesa nga mawa, elateli mabe, elateli mabe, nzoto eza so na respect te. Basi balingi kobanga mibali te, bazolobela mibali maloba ya mabe, akofinga mobali, akotyola mobali na ye, meme na miso ya bana respect eza te, meme na miso ya bakamarade na ye respect eza te, meme na famille na ye respect eza te. Obosanaki mobali aza chef ya ndako. Ndeko, tokanga miso, kanisa nanu pai bobandaki na mobali na yo. Tika asala yo mabe, kasi yo kozongisa mabe te. Mibali pe lolenge moko, toye na poto, bakomi kosakanela basi. Mwasi aza so na valeur te, mwasi aza na tina te. Surtout lingala oyo nga mutu namemaki yo na poto. Ah bon? Omemaki nga na poto te po Nzambe mutu alingaki naya awa. Yo okutanaki na nga po olingaki ngai. Soki olingaki nga te nde olingi okutana na ngai te. Omemi ye na poto oye na ye akomi esclave na yo te. Linga mwasi na yo. Linga mobali na yo okomona makambo nyonso na ndako ekende malamu. Mpo na nini makambo ezokende malamu te na ba foyer presque nyonso? Mpo botosi ezali te, bolingo eza te. Mibali mabe eleki basi ndenge moko. Ah, anyokoli nga mingi, atikala ndenge wana. Non, continue. Anyokola, Nzambe azomona ye. Makambo ya ba foyer ya ba couple oyo, soki olandi yango eza kaka pasi. Bolimbisa bandeko na ngai. Epai mosusu ekomama, bato babetaka mabaku na libanga oyo. Bozobeta mabaku na libanga, okotala moto azolobela mpe Yesu. Yesu na bino, Yesu na bino, yo. Molingami, mpo ozotambola, ozoseka, olingi kondima te, me yebaka, ntango ngonga ekokoka, malamu ozala na chance, ondima. Soki te, ekozala trop tard na vie na yo. Baza kobeta mabaku, koloba n'importe quoi. Balingi kondima maloba na Nzambe te. Basali na Nzambe bazali kolobela bino, bolingi koyoka te mpo mokili ekoma ya bino. Babetaka mabaku mpo baboyi kondima maloba ya Nzambe. Yes. Baboyi kondima, yango bazobeta mabaku. Yango nde makambo esengeli kokwela bango. Oh, Nzambe. Ah, bondimela Nkolo Yesu, omona mikakatano na yo ekeli mopanzi, ekokima yo. Me soki te, tokozala kaka ndenge tozali boye na mikakatano. Ndenge oke na gauche elandi yo, oke na droite elandi yo, ozongi nsima elandi yo, oke liboso epai ekokimi nango ekozala te. Me balobi, kasi bino bozali ekolo oyo Nzambe apona. Bozali lisanga ya banganga Nzambe ya mokonzi monene. Bozali ekolo ya bosantu oyo Nzambe akomisa ya ye penza, po bosakolaka sango ya misala na ye ya minene. Ye moto abengi bino po bolongwa na mokili pe bokoma moi na ye ya kokamwa. Ah, praise the Lord. Hallelujah. Eza kitoko mingi. Totanga verset sikoyo malembe malembe. Ngai alingaka sikoyo ndenge wana. Totanga yango malembe malembe, ekota biso bembe. Toyoka mpenza monene ya Nkolo na biso oyo akufela ye biso. Kasi bino bozali ekolo oyo Nzambe apona. Bino banani? Ngai namitiaka na kati, hein? Mpo ngai nandimela na ngai Nzambe. Okoki koyela nga makambo na yo ndenge na ndenge, nakoyoka na ndimela na ngai Nzambe. Mpo makambo ngai namoni na vie na nga, soki Nzambe te, enga ozala pasi. Eza témoignage monene. Alobi, bozali lisanga ya banganga Nzambe ya mokonzi monene. Soki boyebaka te, aza mokonzi monene. Bozali ekolo ya bosantu oyo Nzambe akomisa ya ye penza. Soki bozoyeba valeur na bino te, Nzambe akomisa biso ya ye po tondimela ye. Yango tozomona mikakatano ebele na ba vie na biso, ba pasi ya ndenge na ndenge na ba vie na biso, po totikala su na camp na bango te. Yango bakoma koya kokosa biso na ba pasi ya lokuta, po nini tondimela bango, tozonga kote kuna. Alors biso na bango si tokabwana, biso tondimela na biso bana ya Nzambe. Tokoma ekolo ya bosantu oyo Nzambe akomisa ya ye penza penza. Balobi te kaka pamba, mais asukisi penza penza po bosakolaka sango ya misala na ye ya minene. Yoki? Bosakola sango ya misala ya Nkolo Yesu. Koyoka soni te, molingami na Nkolo. Loba likambo ya Nkolo Yesu. Teya, po monguna azoya na lokuta ebele ebele na kombo wana. Kasi Nkolo ayebi biso na kombo. Nzambe ayebi ke mwana na nga azosambela nga. Oyo kuna akosambela nga te. Po epai ya Nzambe eloko ebombamaka ezalaka te. Ye amonaka nyonso. Nkolo alingi topanza sango. Ye moto abengi bino po bolongwa na molili pe bomona moi na ye ya kokamwa. Amen, amen. Alobi ye moto abengi biso. Tala, omoni une fois olobi kaka ke Yesu aza mokonzi. Soki oza na mobengami te, okoloba yango te. Soki oza na Molimo Mosantu te, okoloba yango te. Il faut ozala na Nzambe, ozala na Molimo Mosantu oyo akondimisa ke Yesu azali mokonzi pe mobikisi. Yango babaki ba mingi bakombo se komama na buku na bomoi, ata baza kominyokola awa. Yango moni koya ya mwana moto ezowumela, po ayebi ke bana ne mingi baza na kokangama na misala ya Mungu na Satana. Tema Nkolo alingi biso mingi, alingi te moko abunga. Yango ozomona azowumela koya. Baningami, bozongela Nzambe, bolonga na molili tomona moi. Babi moi na ye ya kokamwa, eh? Moi ya kokamwa. Omoni neti nazwa exemple, omoni moi ya mikolo oyo ndenge ezochauffe, eh? Mayele esili, ba moi ezochauffe, mayele esili biso na mayele, mayele esili biso. Donc eza pasi. Balobi liboso bozalaki ekolo na ye te, Kasi sikoyo bokomi ekolo ya Nzambe. Liboso Nzambe azalaki koyokela bino mawa te. Liboso bozalaki ekolo na ye te. Donc liboso tondimelaki ye te. Kasi sikoyo tokomi ekolo ya Nzambe. Liboso Nzambe azalaki koyokela biso mawa te. Kasi sikoyo ayokeli biso mawa. Soki totangi mokanda ya kala, okomona ke na ntango ya kala ezalaki dent pour dent, œil pour œil. Osali mabe, okofuta yango. Me lelo Nzambe, tala mabe ekomi, tala bosoto bato bazali kosala. Me Nzambe apesi ntango, apesi temps nyonso. Nzambe apesi temps mpo moto abongola motema. Osali no mabe, sala na yo mabe ndenge olingi kosala. Nzambe azotala yo, Nzambe azotala yo, azela yo epai okokende sukela, ososola, ozongela ye. Donc eza pasi na mawa, ba oyo baza na ya kokangama kuna, boyeba ke ozali mosala ya punda. Na ekulusu moto akufaki kuna ezalaki Yesu. Yesu kaka moto azalaki na ekulusu, moto mosusu te. Basali ya Nzambe, basali ya Nzambe, bandeko ya bolingo, bozali lokola bapaya awa na mokili. Bandeko ya bolingo, tozali lokola bapaya awa na mokili. Tozali bapaya awa, bino bozo koyeba te, bokasi mokili yango ya bino. Diable akangi bino misu, bozomona ke mokili oyo eza ya bino. Alobi eh, toza awa na bapaya lokola na mokili. Bongo nasengi bino bokeba na baposa ya bomoto oyo ebundisaka mitema, ebundisaka bino na mitema. Baposa ya bomoto yango oyo. Ah, Nzambe. Est-ce que bozobosana kozalaki bebe, okoli, okomi jeune fille ou bien jeune garçon, après okomi papa, okomi mama, après okomi koko, après ozongi supa owutaki. Est-ce que bobosanaka yango ndenge nini? Ndenge nini bobosanaka eloko ya ndenge wana? Lolendo, lolendo, obosanaki mokili eza mokili ya bato ya Nzambe. Baposa ya nzoto ezali kobebisa bato. Nzambe asala biso mwindu, eloko wana insistaka mingi. Oke kopitika produit na oteli ngwa, okomi lokola lilala. Yo sikoyo ozomona obongi, okomi kitoko. Nga aloba okomi kitoko te, kutu obebi. Bazwa bois noir batelemisa wana, bazwi na yo, okomona ke yo mpenza moto opakoli produit, mawa mingi. Batia yo bisika molunge, okomona ndenge obandi kotoka makasi, ale obandi kotoka, ale solo molunge ebandi kobima, bakisi wana opakolaka, ba produit wana opakolaka ebandi kopia solo, obandi kobima. Donc ah, Nzambe sunga bana na yo. Oza na milia bato, ozomona bato mosusu pamba, kaka yo. Mpo na nini olati griffe? Mpo na nini olati griffe? Eza pasi. Elamba okende yango pai te. Ba oyo babanda kolata batika yango. Oyo ndeko moko ayembaka, oh, nzoto na nga nzoto okei na lilita, opesi nga ata melesi te nzoto. Asalelaki nzoto, azosenga merci na nzoto. Boyebi nzembo na biso nyonso, toyebi yango tanzoko. Nzoto asengo merci na nini? Akosengo merci te. Yo nde olekisaki ntango ya pamba. Ata olati ndenge nini, ata olati elamba yango basalaki yango soki na bibende soki na nini, eza pamba, eza pamba. Balingami, totika biloko wana. Oza na yango, sunga ndeko na yo. Oyebi te pourquoi Nzambe apesaki yo yango. Na mokolo yango bakotuna yo mbongo napesa, napesaka yo bomengo, osaleli yango nini?